Shalom, shalom, shalom bana nzambe, nzambe a pambola bino, nzambe a zolokumu, nzambe a netolama, shalom partout sika boza, sika izwani bino, nzambe alola a pambola bino, nzambe alola wapesi biso makasi, nzambe a pambola manaye, pona bolingo pe grâce pe faveur na ye, pe oya zo sale la biso Azamalam. Oui, bien aimé, bino batakana batakat nyoso. Ya losambo na biso ya tak ya midi. Zamba pambola bino. Wanezali le passer papi. Mutatoza na bino. Semaine oyo zambo la bino. Mwana ya papa Michel Kuchu. Leko oyo. Bazana posa losambo. Nzamba lola kozanga teko pambola bino bokoza lata na mwa de no mwa nombre ta ya 10 boko benga ta bandeko pona losambo e kozala très important mwa 10 mwa 5 boza la nombre wana bino nyo se kozala bien e kozala penda bien makasi puisque nzamba lola kozanga te ko pambola bino wana yambo to banda losambo na biso tolekaka nanu muke na mwa exhortation na sima exhortation nde tosambelaka nzambe merci mpona bolampe ngolo oyo nzambe asaleli biso le tout puissant le roi des rois nzambe alola apesi biso makasi tozotanga na mokanda na biso ya Daniel kanda Daniel chapitre 3 na verset 12 na mukanda Daniel chapitre 3 verset 12 Nzamba lola kozanga teko pambola biso na mukanda Daniel chapitre 3 verset 12 tozo talisa biso histoire ya bandeko oyo misato bakangama kina Nzambe balinga ki Nzambe marge bazalaki na mboka bapaya me bakangama kina Nzambe Nzambe atikaki bango te Nzamba lola asalaki bango bolamu ya koleka makasi nzamba lola kangola kibango nzamba lola a bundela kibango yango bible lobi ba onyo so se confia ke pana nzambe nzamba yo kisaka bango sonite ba onyo so kanga makaya nzambe nzamba lola a tika kabango te totangi na kombo na Yesu na mukanda na Daniel chapitre 3 verset 12 Isa histoire ya mwai. Isa histoire oyo to yebe ngo bie na bato bazalaki bakangami na kata Babylon. Bible lobi na mkandana Daniel chapitre 3 verset 12. Or il y a des juifs a qui ti a remis l'intendance de la province de Babylone. Shadrach, Meshach et Abednego
hommes qui ne tiennent aucun compte de toi, ô roi. Il ne servent pas tes dieux. Et il n'adorait point la statue d'or que tu as élevée. Alors, Nebuchadnezzar, irrité et furieux, donna l'ordre en amenant Shadrach, Meshach et Abednego. Cet homme fut amené devant le roi. Nebuchadnezzar prit la parole et leur dit, c'est des propos de délivrer Shadrach, Meshach et Abednego, que vous ne servez pas mes dieux. Alors bien, vous ne servez pas mes dieux. Alors bien, vous ne servez pas mes dieux. Yaya kufuka makalibosa banzambe ya batute. Albi, vous ne servez pas mes dieux. Et que vous n'adorez pas la statue d'or que j'ai élevée. Maintenant, tenez-vous prêts et un moment où vous entendrez le son de la trompette, de chalumeau, de la kidar, de la sambik, de pisteron, de la cornemuse, et de toutes sortes d'instruments, vous ne prosternez et vous adorez la statue que j'ai fait. Si vous n'adorez pas, vous serez jeté à l'instant même au milieu d'un fournaise ardente. Et quel est le Dieu qui vous délivrera de ma main? Shadrach, Meshach et Abednego répliqua au roi Nebuchadnezzar. Nous n'avons pas besoin de te répondre là-dessus. Voici nous, notre Dieu que nous servons, peut nous délivrer de la fournaise ardente et il nous délivrera de ta main, ô roi. Sinon, chasse au roi que nous ne servons pas tes dieux et que nous n'adorons pas la statue d'or que tu as élevée. Sur quoi Nebuchadnezzar fut rempli de figure et il changea de visage en tournant se regarda contre Shadrach, Meshach et Abednego. Il prit la parole et ordonna de chauffer la fournaise cette fois, puisque qu'il ne convienne de la chauffer. Puis il commanda à quelques-uns des plus vigoureux soldats de son armée de lier Shadrach, Meshach, Abednego et de les jeter dans la fournaise ardente. Parole du Seigneur. Zamba pambola bino. Zambe alola asala bino makamba minene. Asala bino makambu ya kitoko makasi. Na priere ataki ya lelo. Awa bato misatu batalaki oh, les trois accompagnants de Daniel. Merci sœur Fanny. Ma Fanny, merci. Nous avons commis verset oh. Les trois accompagnants de Daniel, ezalaki Shadrach, Meshach, Abednego. Bato yo basalelaki Nzambe. Bato balingaki Nzambe.
batoyo bazalaki bakangamela kata Babylon. Bato bazalaki bakangamela kata Babylon, bazalaki bango. Bazalaki nakata Babylon lokomu na mboka bapaya. Mais les choses graves que bato batika nzambe na bango te. Malgré ça bazalaki na mboka bapaya, malgré ça bazalaki bakangami, malgré ça na mboka bapaya me batika nzambe na bango te. Nzambe Israël babosanaki yete. Bakendaki na nzambe na bango na kati ya mboka bapaya. Nzambe pe yobisaki bango soni te na mboka bapaya. Bayebaki nzambe mosusu te. Bayebaki nzambe ya miracle, nzambe oyo ya solo, nzambe na bango ya Israël. Nzambe oyo asalaki bango bikamwa makasi. Peuple bato oyo tango bakomi na kati ya Babylone, roi sepeli na bango, roi sepeli na bango, roi lingi bango, roi yeko trouve kati na bango bazalaki ba intelligent, bazalaki mayele makasi, bazalaki mayele makasi, bazalaki très bazalaki mayele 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 na façon nyonso mayele o bazalaki na bato yo babandi kosala roi pa pesi bango etandi apesi bango musala. Tanga pesi bango musala, babandi kosala musala, babandi kosala musala, babandi kosala musala, babandi kosala musala. Mais subitement lokola Satan azaka plus risé, Satan akoteli roi oyo. Satan akoteli roi oyo, aye kosala statue d'or. Atelemisi statue na kati ya mboka ba nzambe na ye ya bapaya. Nzambe ya yebani te. Nzambe oyo azana la, roi telemisi nzambe oyo azana matoi ayo kakate ezana munoko elo bakate ezana zolo elo kakasolote ezana misu misu mona kate nzambe oyo roi atelemisi na mboka oyo ya Babylon. Ya mamunike Shadrach na Meshach na Abednego bazalaki na petia kogumi na nzambe wana te po azana maboko maboko isala kate azana makolo makolo etambola kate ezana azana zolo zolo yoka solote azana mabona na matoi matoi yoka kate azana misu misu mona kate bato batelemi na nzambe na bango bisu toyebela nzambe Israel nzambe solo nzambe wa salaka nzambe wa kangolaka nzambe ya tambolaka nzambe na biso beneme atambolaka nzambe na biso ayokaka nzambe na biso amonaka nzambe na biso maboko na ye esembola makana ba malade ba malade babikaka nzambe na biso asembola maboko bato bazalaki na misala te bazwi misala nzambe na biso aza nzambe oyo atambolaka amonaka partout meme na se na mai amonaka meme mutu akufi meme mutu bakundi mutu babosani nzambe na biso yako intervenir. Mais nzambe oyo roi Nebukadnezar atelemisaki na kati ya Babylone nzambe oyo asalaka te azana matoyo azana misu mais nyonso wana esalaka te. Mais notre Dieu est plus puissant. Notre Dieu azana mouvement nzambe na biso azana mouvement asalaka nzambe na biso amimonisamaka na ye nzambe na biso asalaka pe atambolaka pe amimonisaka gloire na ye na baoyo balukaka ye. C'est ça le problème. Tant que vous avez une statue, vous avez une salle de jambe. Vous avez une il faut battre une salle. Il faut battre une salle de statue. Il faut battre une salle de jambe. Il faut battre une salle de la statue. Et vous avez une salle de jambe. Vous avez une salle de babengi si peuple nyoso babengi si peuple nyoso bazwi stati oyo bake kotelemisa ngo neti na stade martyr na biso awa na RDC bazwi stati oyo bake kotelemisa ngo neti na stade de France babengi si peuple nyoso baya ko adore stati baya ko rendre ngo hommage baya ko adore ngo. Mais les choses graves bato misato pe bake mokolo ngo babengisaki bato nyonso bakei babandi ko balobi tango bokoyoka instrumer beti tango bokoyoka mindule beti mutu nyonso esika azali okogumba baliboso ya stati okogumba baliboso ya stati soki okogumba baliboso ya stati nde tango bokogumba mabongo
ne roi ko sepela ne makambo no se ko salema makambo sa makina kata Babylon et sa makina kata Babylon bien aimé. Après quelques temps peuple no se yé tant que peuple yé ba telemi li bozo stati ba décorant ki toko Batia molo lenge nyoso ko ko dekora machon kitoko baba bambelira mo kitoko statizo ngengezo ngala ezala pe mabota na biso ezala ba statue telemi na mabota na biso ezala ba statue oyo ezo ngenga ba statue batia na biso na mabota ba statue nyoso batia na biso na mabota oyo nyoso ebo biso toke na po pona kwa dorango to gumba melango. Ba statue ni zobatia ni batia na libota. Ba statue ni batia na libota. Ba statue ni batia na libota oyo wadoraka. Ba statue ni batia na libota. Tango mindule bandiko beta. Ba bandiko beta ba trompette. Ba bandiko ko beta ba trompette. Pour être statue yo et tellement pour battre pas bande quoi doré pour battre pas de quoi doré amo ça c'est bête tant que bête battre pas gumba mais tant que pousser un cri moko battre pas gumba battre pas gumba mais mon yos mais comme il a pas mis balio mis satu Shadrach Meshach Abednego bagumba mité battre le mika ya ko tellement na terre mo bimba wala nyoso batake statue ba taka trois personnes batele ba batikale ko telema ba yema ki nzambe na bango ba yema ki nzambe o bango bazali o bali ko sambela ba dorete makambe bongwani ta makambe bongwani ba memi rapport pa roi ta memi rapport pa roi bikana star ta memi rapport ba memi roi vie éternellement. Et dans le bateau, il y a des juifs qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Mais il y a des statues. Il y a des statues. Il y a des statues. Bateau, bateau mérité. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont adoré les statues. Il y a des statues. Il y a des rois. Il y a des gens qui ont jeté. Il y a des gens qui ont été en moto. A cause de la jeter na kati ya ardente ya moto makasi Bible le roi siniki roi tomoki alobi wira roi kibongo abeza na bato misatu Shadrach Meshach Abednego baboy ko fuko maliboso ya statue oyotie bato bato mérité bakena na libulu ya moto bazika na moto après roi ayebi si bango bomme na bango au roi a me baba tango ba mimi bango libosa roi roi azalaki na tension ndenge to tangi na Bible roi a délivré bato misatu a délivré bango roi a délivré bango bena sima awa roi lobi siko boza na pre boza na pre tango trompete zo bete tango mindule zo bete tango bakitare zo beta bino boza na kaka pre boza kwa dore. Pourquoi tu adorer quelqu'un dans une statue? Pourquoi tu adorer un mot? Si tu adorer un mot, et que ça bien, on a dit que tu as délivré. Tu as dit que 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 tu as dit. De la commise et de la toutes sortes de ciments. Devre se prosterner et adorer la statue. Après laquelle quiconque ne se prosternait pas et n'adorait pas se jetait au milieu des fournaises ardentes. Après na sima wana bango ba yebisi roi toko sala mote toko
adorer en beauté. Roi lobi biso tozali na posa ya nzambe na yo wana ta délivrer biso. Roi makameka musinga roi lobi bino boboy kufuka malibosa ba nzambe na nga. Njoka ndem mutaza kana ba nzambe. Yaya na ba famille ebele bazala ba nzambe o badoraka. Na mabote ebele ne tozali awa, tozala ba nzambe na bango, ba nzambe ba koko na biso, ba nzambe ba tata na biso, ba nzambe ba famille, ba singa ba famille. Oye ba tumsu ba doraka sans le savoir. Sans le savoir. Ils ont abattu mes bandeaux à Kamakamboy. Ils ont abattu mes bandeaux à Kamakamboy. Mais nous sommes dans la famille, mais dans la statue, mais dans la cam. Bible le dit, tant que tu es statue, mais tu es chadra, mais chadra, mais il n'est pas doré. Mais on va boire le dit, on va doré, on va en ayoté. Tu comprends ce que les bosses en ayoté. Bible le dit, roi Siliki, roi Tomboki, à la bête. Bonjour Bango, roi Bengi Baba, ma soda ma casse. Tango Bengi ma soda ma casse à l'obité, ma vigoureuse ma soda. Alors bonjour Bango, boke ne ko boa ka bango na liboula moto. Boke ne boa na liboula moto, ma zika ba koufa. Après wana roi lobi, le koua ma boi, boke ne ko chauffer fournaise, boke ne ko chauffer moto, cette fois. Par rapport à vending et jalaki, baké ba chauffer fournaise, baké ba chauffer les boulou ya moto cette fois, les boulou bali kongenga, les boulou bali kongala na moto, donc moto wane jalaki même soko komi na vapeur pa ba yo koufi. Chadra le mito ba doré té, donc on boume la nzambe la yo té. Bisous dans un jambe, on te semble la calédie d'Israël. Njamba solo, on y a koufa trois jours. N'a samba belé passé quoi? Notre Jésus Christ est vivant. T'as pas adoré njambe la yote. Bisous dans un si, njambe la biso a qu'on délivre biso. T'as un si, njambe miracle a qu'on délivre biso. T'as un si, njambe biso to yé na yé. Malgré t'as un paye na moko. Mais t'as un jambe moko, on y a délivré ka. C'est le Jésus Christ de Nazareth. Nzambo ya fongo laka, nzambo ya kambo laka. Nzambo ata bo yye loko la tabo tondi loko la stade de marti. Mesoki nzambo la biswa telemi makambo la bino eko kweya. Bino la bi mil tombera gauche, mil tombera droite. Me yoko tika lakaka na fidelite pa nzambo. Rua pesimi tindo li bosa batoy. Tama pesimi tindo. Ba memi Shadrak na mina. Ma mémé Shadrak Abel Inego Pemé Chak ma mémé ba mouna fournaise ya moto bien aimé zala ka fien nan jambo yo mema zala ka fien nan jambo yo sambe laka zala ka fien nan jambo yo lingaka zala ka fien nan jambo yo oluka katango butupe mboy zala ka fien nan jambo wana njamba delivraka njamba lingaka ba tchena defi. Bato misatu batye nzambe la defi, batye nzambe le preuve. Balobi nzambe batika kate, bato nzambe batika ye le preuve. Nzambe pe kotika ote pate siko za, yo mjotoma nabiso na matea oye. Nzambe kopua kisa yote, yo mjotoma nzambe le preuve. Ata makambe tele milo kola mbomba, ata makambe milo kola mami, ata makambe zo simba te, ata makangi ba bloke, na gauche pe na droite. Bible le bête bakangi na gauche, nzambe kofunga na droite. Ata bakangi na gauche, nzambe kofunga na kanzela meme na katikati ya bale. Po molenge benya leka, nzambe alekisa Shadrak, nzambe alekisa Meshak, nzambe alekisa Abednego. Akango la vie na yo, abimisa vie na yo, ba stati nyonso batelemisi na vie na yo. Wadora mote, eka na puissance mokote, ba stati ya monde ténèbres, ba stati ya kindoki, oya famille libota. Oye nyo sozo lingate, yo matana vi, eko mona yote, eko boma yote. Anon pwisa de Jezu Kriste. Bato ba yeko luka njam, ba yena njambe ya bambo, Shadrak Meshak Abednego. Shadrak Meshak Abednego. Ba luki njambe ya maombi, njamba lo sambo, lo sambo futaka. Lo sambo e kango laka. Lo sambo e biki saka. Lo sambo e delivraka. Nzambo e delivra Shadrak na Meshak. Na libula bakosi. A delivre vina yo. A kango la pego mwena yo. Lelo istuwa la Shadrak na Meshak bakufa bakenda. Men lona zo talisa yo.
Okokotele mpe na vie na yo. O defendre tye nzambe. Ne preuve. Olobi nzambe na tye ne preuve. Na le kambo yo kome na ngai. Kotika ndate. Sove ngai. Nzambe ako sove yo. Ako bikisa yo. Ako kango na yo. Ako sale na yo. Ako delivre yo. Ako kwe sabastati. O eterma kindoki. Ezara ba fami bele. Ba tila mino ba stati na boutou. Ba tila mino ba stati na chambre. Batem za bastati na porte. Batem za bastati na coin ou pam. Batem za bastati na bandaku ye bamote. Bastati wane pela moto. Moto na dame tumbango. Moto na dame bebi sango. Moto na dame bouka bastati. Oye telema na vie. Na libota na yo. Na boutou pena moi. Oni doit telemi sa. Oyo ye bate. Yakindo ka famille. O batelemi sa wana. Oye me la kavina yo bouni saka yo. Oye kota la njoto. Bastati no sa boutou. E pela moto. Au nom puissant de Jésus-Christ. Nous avons un miracle à délivrer. Nous avons un miracle à Kango à Vinayo. Malgré ça, tu as un bon papaya. Tu as quoi adorer. Bien aimé, conseil de gâter dans mon problème. Tant que pas ces jours, il y a un joto. Quand il y a un gâteau cédé, quand il y a un gâteau de sonité, à ton nom bon côté, quand il y a un gâteau de sonité, à ta moussa les athées. Quand ils entendent des sonités, attends ma cabane simbate. Quand ils entendent des sonités, ça traite dans mes chers cabanes négro. Mais ils savent qu'ils entendent la même sonité. Les besoins problèmes mon néné, les besoins nation, y a que Babylone. Mais pour ceux qui entendent la même thé, mais ceux qui entendent la même épreuve, nous allons bâcangola qui bango, nous allons délivrer qui bango, nous allons bâlonger les besoins soni, nous allons bâcangola qui bango. Épreuve news. Mais preuve nous sommes monde des ténèbres. Nous avons besoin de gagner des preuves. Il faut gagner des preuves vina yo. On a qui problème nanga oy. Nous avons balola. Ce qui est limité, monte au sein nanga zaté. Monte au camp nanga zaté. Chaque nanga méchant nanga beninego. Bah télémi. Bah le but de quoi adorer té. De quoi gumba mais nous avons besoin té. Après quelques temps, bah y'a qu'on joie, bango, roi tindi bababa, bah vigoureuse y'a bah soda ma casse, y'a mini y'a milai bah minga, aye d'ici bango, bonjour toi, le coup la boy koto sa banza benanga, y'a banza benini, banza benini, banza benino bango bazo tosa. On a beau écouter ça, nous avons moto, peut-être nous avons dit ne keko, et keko est le bagaté, keko est mon bagaté, et keko est un bon bagaté, ma bonne keko est un bagaté. C'est là où il y a raison, il y a qu'au bout d'un temps béol, nous avons statué là, il y a qu'à Babylone, ma bonne yango, ma le but tu vas adorer nous avons bénéoté, tu vas bouger nous avons bénéoté. Toye ni nzambe Israel, nzambe solo. Nzambe ya bumela, nzambe ya kota magama bato. Tango kumba kana shuka, ezana mutumo kwa tele maka. Mutumo kwa tele maka na vina yo. Se Jezi Kri de Nazaret. Nzambe pambola. Bani neto waza brache, mama Koret. Nzambe pambola. Mama Bibish. Nzambe pambola. Mama Serfani, nzambe pambola. Mama Mari, nzambe pambola. Bino nyo soba, batakana batakanti ya bia, ya prier sen. Ya trolog, ndama pambola. Batino soto landa, batino soba za konekte. Ndama wala pambola bino. Ndama pambola bino. Shadrak na meshak. Ndama ya bango saleli bango. Ndama ya bango, akotima kamba vina bango. Nzamba la mwa teri mwa te nzamba Israel la tika kate. Nzamba Israel la bwa kisa kate. Nzamba Israel alongo la kasoni. Naba oba tela kebo tema. Naba o nyoso. Baya kepana ye. Nzamba lola alongo la kabango soni. Nzamba alongo la kabango soni. Nzamba kwesa kabango. Bazwi Shadrak naba soda. Baliye bango. Bible bango, Bible lobi ba liya bango na ba kaleso na bango nyoso. Bible mte lobi ango.
soko tangi na soko bona biloko baliya bango na bilamba na bango na bakaleso na bango baliya bango bakena bango ti na fournaise ya moto bakena bango na fournaise adante ya moto baba ndo kenda bango tawo ndo kenda bango bakomi pene ya libulo moto bible le biboye chaleur ya moto esike bomo ba Shadrach chaleur ya moto bomina na basoda wana o magliya ki bango bakangi bango basoda bakufi na chaleur na sambe nzambe mene na sambe nzambe chaleur ya priere na yo ya midi ya lelo eba na kubo baba yini na yo ba chaleur ya priere ya lelo midi eba na kubo baba yini na yo o yon suma lo tele ba liboso na yo nzambe lo la bomba bango na chaleur ya priere na yo ya teke ya midi priere ya bomba chaleur chaleur ya bomba basoda o ya ruan ne bikana star ba kufa na chaleur ya pamba na sambe nzambe chaleur ya priere ya midi ya teke lelo Ebo mama yini na yo Briye ya midi ya teka lelo Ebo mama yini na yo Bawo nyoso yon protene li boso na yo Chaleur ya priye na lelo Ebo mama ngo Elo mwana bango na nzela na yo Elo mwana bango na vina yo Vina yo koma libre Vina yo koma libre Mama Rose Zan apambo la yo Selsi vin zan apambo la yo O nyoso zan wataka Wa fani nzaba pambula yo. Chalere boma bango. Bible lo bitango bakome ba bona pembele libulu moto. Esika ba Shadrach ba kufa na Meshach na Abednego. Me chalere bomi ba soda wana ba vigure zone. Na sambe nzaba. Priere na yo attaque lelo ya midi lelo. Chalere priere na yo bana ko boma bango. Chalere priere bana ko kwisa bango. Ba yina wo wa yina droite pe na gauche na yo. Bazika na chaleur à prier. Bazika na chaleur à prier. Prier est bon, ma bango moko. Moto on a bongi si pona yo. Bitumba on a bongi si pona yo. Libula on a bongi si pona yo. Moto on est bon, ma bango moko. Bango moko bazala ba victime. Na vina bango. Yo zala mo longi. Nzamba lola longi sa yo. Ozala sauve. Na prier a tete ya midi lelo. Bakufa na chaleur mote boba bango mote ebuka bango ba yini nyoso ba telemi kontre yo o nyoso ba zolinga te yo bonga o ba zolinga te yo mata chaleur mote priere a lelo boma bango e boma bango bakotisi Shadrach Meshach Seri Josse na wapambule bakotisi Shadrach Meshach Abednego na libula moto wo bakoti mebango bakufi na chaleur kokamwa masoda oyo rua teleki motemu oyo yeboka bengi bango ba vigures bato makasi bato bali ko simba ye bango bakufi na chaleur moto na bango moko perisaki moto bango perisa na yo bango bakufa moto bango perisa na yo Libulu batimu na puna yo Baserke batia puna yo Bakota bango moko Mabulu na bango moko kota Baserke na bango moko kota Baskatevara bango moko kota Misara na bango seta na bango moko Mitambo batimu li puna yo Eka na bango moko na bando na bango Na kombo na Yesu Mote tumba bayini Chaleur mote tumba bango Tango bakoti na moto Bible lobi moto batu tambo kote na moto batu bakomi ko tambola na kata moto Shadrach Meshach bakomi ko tambola na kata moto Yesu Masia atambu sayo atana libula bakosi atana na munoka bakosi atana munoka ba lion atana munoka ba lu Yesu Masia ko beni sayo ataba zoli ngaba mena yo ataba mena kyo deja ataba kocho deja na serke yo ko kufate Yo ko pela moto, moto ko delivre yo, moto ko kambola yo, moto ko bikisa yo, moto ko delivre vina yo. Moto ko bikisa yo. Bakoti si bango na libula ya moto huo. Shadrach Meshach Abednego. Bible ya Bible. Rwamba la moko tangu ruwa yie. Ruwa hata la mwena kata libulu.
tant que roi est bateau à lui à boire moto. Baye de ce roi que ma soldat n'est pas figureuse. Ba koufi na moto. Ba soldat ba koufi na chalet na moto. Mais ba mou bazan a kati kuna. Roi ata la boye na kati a moto. Ata la Shadrak Meshak Abednego. Ba zo tambo la likola moto. Ba zo tambo la likola moto. Ata la boye. Mais roi touni bateau bazan a kina bambo. Alors, mais tu vois que trois personnes en moto, oui. Mais tu vois que trois personnes en moto. Mais dans ce monde, la quatrième personne, c'est Jésus-Christ lui-même. Quatrième personne, c'est là qu'il y a quatre moto. Et c'est là qu'il y a Jésus-Christ lui-même. Bible le but. Une roi a moni quatre personnes. Mais il y a trois personnes en moto. Il y a Shadrak, Meshach, Abednego. Mais après, il y a quatre moto, quatrième personne. Bazo tambola na bango na kati ya moto bazo zika te nzamba lola ata moto zo pela ata bitumbe telemi ndele na sambe la nzambe boye nzamba lola ata na kati ya moto yoko zika te ata bitumbe telemi yoko longa ata babwa kiyo na baserike baserike komela yote mabulu babwa koti shiyo oko kufa te mabulu eko pasuka lokola tuwa la tiyan perso Jésus Christ de Nazareth Nzamba lola tambo la nabango Atambo la nabango la kate moto Bakufa te bazika te Mabate le bambo ko Ata suki nabango E kime zika te Ono so vado kanga yo Ono so vabloka ya yo Eza la libere Na moto nzam Ndamba tambisa Ndamba koti so na repo Ako so na repo Chiffre 7 Bachofe fournaise ardente cette fois. Nous avons quand même chauffé. Et c'est là qui chiffre ya révélation. Chiffre 7 est un chiffre ya révélation. Chiffre 7 est un chiffre ya révélation. Bambou va nous chauffer fournaise cette fois. Nous avons un chiffre 7 est un chiffre ya révélation. Et un chiffre ya repos. Mon colonel m'a permis. Tango bakoti si bango na libulu ya moto njoka nenda bakoti kati na bango apemi si bango namba kocho na repo vina yo namba kocho na repo vina yo okota na repo okota na repo okota na repo bango bakadisi ka bakangiyo njoka ndo koti na repo bango bakadisi ka bablokeyo njoka ndo koti na repo bango bakadisi ka basukishiyo njoka nenda bakocho na repo bango bakadisi ka makameko simba te njoka nenda La commande à Yesu Masia. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Quatrième personne à moto. Azo Tambola. Quatrième personne à moto. Azo Kotambola. Nabango. Basala fier. Roi pessimitino. Alo bibo longola. Bobi nous savons les boules à moto. Bobi nous savons les boules à moto. Bobi nous savons les boules à moto. Babima. Babi malibanda na mona bambo ta babi mina libula moto elo ekamu singai bible lo bible commenter lo bi na libula moto ne babimaka suki na bamwe zikate elambara bamwe zikate sengle makote zika sapato na bamwe zikate bazokata pota moka mukete babimaka ne bakota kine babimaki mutazoka zate Na sambe linzam Yoko bima san shof Bako boto na yoko na mokote Sante na yoko simba ngote Vina yoko simba ngote Musala na yoko simba ngote Salen na yoko simba ngote Yoko bima kana neko kote ki Memo zana mboka bapaya Yom tunona nandai Yom tunona priero Zamba lola Asale na yoma kama ninene Zamba lola bunde na yo Oko frefande komba nzam Chanza merene preve gauche pe la droite a konongi sa yo ba bimi ba convaincre le roi ya nzambe na yo il faut pas comprendre ko za nzamba solo il faut pas comprendre ko za nzamba miracle faut pas comprendre ko za nzamba wa salaka faut pas comprendre ko za nzamba wa kufa 3 jours a c'est quoi le reste le boko mobali tata nzamba bunde na yo nzamba sale na yo makambi kam
wana zala ki exhortation na biso na pire attaque ya midele lo motezo pela yoko loma yoko bako bundisa bako loma yote bako melali bako linga bako melali pamboli na yo ya yoko bima sae sof nzamba pambola nzamba longola ba difficulté na vie na yo ba nyoso zo telemela nzambe na yo nzamba lola kwesha bango o nyoso bako kanganjele na gauche nzamba fungule na droite ata bakangi na droite nzamba fungule nzela mwena na katikate bale oyo peuple Israël leka na mer rouge bakangi bata na liboso na bango na sima na bango pharaon na basola bazoya liboso na bango mer rouge nzamba fungule nzela yoko bima okozala mutu Bible lobi vous êtes la tête et non la queue et même mungu dans la pambola et même musulu depuis Paris dans la pambola bana Paris na mbozo kota trop bana Paris dans la pambola ma bibi partout nzamba pambola bino nzamba pambola mama Colette nzamba pambola bino tout ya tonito sambe la nzamba tonito sambe la nzamba tonito sambe la nzamba tana biso e komi tango sambe la nzamba zala preto sambe la nzamba ozo pambola nzamba ozo loba nzamba merci ozo loba nzamba pambola manaye ozo pambola nzamba pona mateya oyo ozo pambola nzamba pona na exhortation oyo oyo nzamba tye biso ke to partager na yo na prière attaque midalelo prière attaque midalelo za moto prière attaque lelo za moto makasi banda ko remercier le roi des rois yawe na pambolio yawe na komisio osama lamu le roi des rois na neto ni koko na yo yawe na pambolio nzamba motema malao na pambolio le tukusha yawe pambama yawe neto la ma na pambolio yesu pambola mana yo neto la mana yo mosali bikamwa Yesu nzamba lola na pambolio papa na komisio le tukusha le véritable Dieu nzamba motema malao yesu pambama yesu neto la ma mosufa zate papa lokola yo lokola yo papa lokola yo le roi des rois yesu mashia oh nzamba lola yesu mashia yesu nzamba lola yawe nzamba pambola yawe neto la ma na komisio le roi des rois pambola ma papa na pamboli kombo na yo na pamboli le roi des rois na pamboli le tout puissant ozama la nzamba tango nyoso yawe pambama yawe neto la ma le roi des rois na kombo na yesu na pamboli kombo na yo le tout puissant yesu nzamba motema malamu opambola mana yo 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 au nom de Jésus Christ ozo senga pambe pana nzamba ozo bana nzamba yokela nga mawa papa limbi sandai papa yokela nga mawa ne tamboli na ngai na vina nga na bomo ina ngai na kokite liboso na yo lo sambo na ngai ya prière taki ya midale lo Yesu na makelele tena matoi na yo. Yesu limbi sandai. Yesu pardone ngai. Yoke langa mawana yo. Mawana yo suma mawana yo. Netambo ina ngele lobe nangai. Na vina ngai. Yesu. Yawe na kokite. Yesu yoke langa mawa. Mawana yo papa. Na vina ngai. Mawana yo papa. Na bomo ina ngai. Mawana yo Yesu. Na bomo ina ngai. Yawe sopa mawa. Netambo ina ngai. Yawe yoke langa mawa. Na vina ngai. Mawana yo papa. Mawana yo Yesu, mawana yo papa, Yesu pana, mawana yo na bomo ina ngai, mawana yo na vina ngai, mawana yo na tambo ina ngai, mawana yo na bomo ina ngai, mawana yo so mama wana yo, na liboto na ngai, na bande ko na ngai, Yesu so mama wana yo, Yesu so mama wana yo, mawana yo papa, Yesu so mama wana yo, Yesu so mama wana yo, mawana yo so pana, mawana yo so pana, mawana yo so pana, mawana yo so pana, mawana yo so pana. Mawana Yesu panam, mawana Yesu panam, mawana Yesu panam, mawana Yesu panam, Yesu, mawana yo papa, na bomo ina ngai, mawana yo na vina ngai, mawana yo na vina ngai, bomo mawana yo papa, Yesu mashia, na kotonda, na kofinga, na koyina, bomo mawana yo, na vina ngai, mawana yo papa, Yesu yo kelanga mawa, Yesu yo kelanga mawa, Yesu yo kelanga mawa, mawana
wana yo papa Yesu ba wana yo na vina ngai ba wana yo na wobo ina ngai ba wana yo na wobo ina ngai ba wana yo na wobo ina ngai au nom de Jésus Christ ozo senga le sang de Jésus le sang de l'agneau makila mwana mpate makila mwana mpate Yesu kula vina yo makila mwana mpate Yesu kula momo ina ngai makila mwana mpate et purifier encore esprit nangai et le batacha mindo et le mora botutu et le mora makila mabe ya famille makila mabe oye kota kati nangai misala mabe kanga mala vie nangai na sengi makila na yo le sang de Jésus le sang de l'agneau makila na yo papa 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 makila na yo le roi des rois Yesu, makilela yo papa, makilela yo Yesu, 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 Yesu, makilela yo, Yesu kwa vina ngai, nako mapeto, nanzela makila, makila mwana mpate, makila mwana mpate, makile sokola, makile sokola, makile sokola, bongo ina ngai, nako mapeto, Nanzela makila na yo, makila mwana mpate, makila mwana mpate, le sang de Jésus Christ, et lave mémoire, et lave âme nangai, et lave corps nangai, nazala lave par le sang de Jésus, le sang de l'agneau, makila mwana mpate, makila mwana mpate, makila mwana mpate, makila mwana mpate, makile chocolat fin nangai, makile baby sa, makile buka, onode, ose na makila na mwana mpate. Makileza na puissance, makileza na nguya, makileza na impact, makileza na nguya makasi, le sang de Jésus Christ, oye sopala kina kwa Golgotha, Bible lomi mkulango Yesu wazo ganga, tout est accompli, makileza bimena mpanzi, na maizo bimena mpanzi, le sang de Jésus Christ, eza na puissance, na tangwa kala, e poba tupima makila, makila bane ko biki sa te makila ba nyama bata bane ko biki gana manandela so ba sali suma ka suma asomi taba asomi meme le luta beza na kombe lelo meme za na kombe me Yesu asali biso ngolu nzamba tini mwana na iye ayeko paye pri na kwa ayeko suma makila lo makila mwana mpate za na puissance makila kana ko efase ba orde ba ordonnance nyoso signé na monde de ténèbres ba ordonnance nyoso ba sibo ba signé pona yo na mwa oye ya me makile kene ko bebi sa ba ordonnance ya mabe ba oye nyoso ba tjena ba liste ba yande ba liste liwa ba liste za lefase nyoso ba tjena ba shen ba shene za lefase ba shene fongwa ma makine kene ko libere ba captif nyoso ya libota na yo na kombo na Yesu makila mwana mpate makila mwana mpate le sang de Jésus le sang de l'agneau makila mwana mpate et libéré et que ne peut effacer ma liste nyoso o ba tiena liwa ya mwa o na libota na bandeko na libota na ngada bana na banana na famille eza na ngwe o kote na kombo ya Yesu le sang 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 de Jésus le sang de Jésus makile ganda makile libéré makila mwana mpate makila mwana mpate makila mwana mpate makila mwana mpate epuka nyoso ya botutu ya fami ya libota na ngai maloba nyoso o balobela ngai weka ngama ngai kole ma na ndoto ya masuma kindoki ya kota wa tata na ngai ya kota wa mama na ngai o nyoso maloba nyoso maloba na bututo na moi makila kele kolobola makila kele kobebisa makila kele kokwesa nyoso kondenasyon ya mwende tenere oye nyoso papa ya mvutuma oye nandagandai na butupe mwoy na pongi na mosala oye nyoso mwende tenere makila sokole makila mwana mpate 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 le sang de Jésus Christ ya mwana malade incurable makila mwana mpate e baby sa bakondenasyon bakontak nyoso oye kota na vina ngai e vanda na mwomo ina ngai e vanda na ndoto na ngai e vanda na mtu na ngai e vanda na longi na ngai e vanda na makolo na ngai e vanda na maboko na ngai e vanda na libungu na ngai na mokongo makila mwana mpate e vanda ko sokola e vanda ko baby sa e vanda ko baby sa e vanda ko baby sa e vanda ko
Senga Saint-Esprit de Dieu. Moni mo santo nza. Senga Saint-Esprit de Dieu. Moni mo kita na vie na yo. Moni mo yako sa yo différence. Moni mo yako distingue na kati na yo. Oza la une femme distingue, ya distinction. Oza la mobali, oza la distingue, oza la distingue na vie na yo. Moni mo yako choisir yo. Moni mo pona yo. Moni mo pela kati na yo. Moni mo yako tayo mise à part. Moni mo yako pela. Moni mo pela kati na yo. Moni mo yako tse différence na vie na yo. Moni mo a changé ma page à vie na yo. Moni mo a changé histoire à vie na yo. To moni ta to lebe lelo. Cet esprit de Dieu. Moni mo santo na za. Moni mo santo na za. Moni mo santo na za. Moni mo yako pela. Moni mo pela kati anga. Yesu Masia. Na kala mosi. Oya za la distinction. Na kala mobali. Yesu Masia. Oya zali distingue na malona na vina ngai molimo pela kati na ngai na pela moto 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 l'esprit de Dieu qui t'a kati na ngai yako konja kati na ngai yako pela kati na ngai yako bimisa makambo nyoso oye lana kati na ngai makabu sana kate na vina ngai molimo konja molimo sala molimo pela molimo sala molimo pela kati na ngai naza na moto Yesu Masia na pela na moto na pela na moto ya molimo na yo pelisa ngai na midia lelo na pela moto na midia lelo na pela moto na midia lelo na lingina za la moto mosusu na midia lelo na lingina za la papa na za la moto mosusu na pela na ngenga moto na yo e pela kati na ngai na kombo la Yesu Masia ono kusa na Yesu kusa moto pela kati na ngai na zela mwelimu na yo na kombo la Yesu Masia moto pela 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 au nom de Jésus Christ. Moto pela bien aimé awa ton tani bible lobi ba juif Shadrach pe Meshach Abednego ba kena bango na fournaise ya ardente ya moto ba chauffeur 7 fois mais ba soda nous on make bango ba vigoureux zona ba kufi na chaleur à moto ba kufi na chaleur à moto lo ba prière à lelo prière à tête à midi lelo et quoi il sabaini ba zika na chaleur à prier ba kufa ba kwa ba kufa même on va no tamba na mutuka soka lo ka vi na yo a kwa ya kufa o nous on do ke famille o tele na ka yo ya kanche camarade a kwa ya kufa na midi lelo Motepela, Bakufa, on ne se va pas le mélacandal, on ne se va pas le mélacandal, on ne se va pas le mélacandal, la combo de Yesu, Bakufa, na mina lelo, na chaleur à prier, na chaleur à prier, et tout m'a baïri, et tout m'a baïri, na combo de Yesu Mashia, on ne dé. Jésus Christ, Ozo sambe la nzam, Ozo sambe la nzam, Ozo lo ba yiri na ngai, Ba oba zaka na demo de ba, Oba zaka na suivi na vi na ngai, Oba na ndela ganda na vi, Oba linga kate na mata, Na midia lelo, Ba lo mandate, Ba monangate, Ba demo ya kontrol pe suivi, Oba kontrol la vi na ngai, Nenga mana kontrol la vi, Ya Shadrach Meshach Abednego bazona le mouvement na bango me bazala kina nzamba solo ba demo suivi ya control ba kweya ba longa yote ba pela moto na kombo la Yesu moto pela ba demo suivi ba demo control o ba control la vina ngai o ba yaka na vina ngai ba pela moto Bapela moto, na prière à tête à Midel Lelo, moto pela, basique à la moto, chaleur à moto tout le monde, bâtiment contrôle, bapela
bundama. Mabulu wane zika moto. Mabulu wane zika moto. Mabulu wane zika moto. Mabulu wane soba timoli pola yo. Na prela teke mbidele lo. E kundama. Lolenge nzamba kundaki mabulu ya Shadrach Meshach Abednego. Nzamba lola bebisi. Nzamba lola tumbia mo. Nzamba lola kumaba demo. Nyo so mode tenebe. Mabulu wane timoli bandoto mabe wana zoluta. Olota mabandote mabe ya baserike ya kufa. Mabulu ne kundama. E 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 kundama. Mabulu batimoli. Na priyera take ya nidele lo. E kundama. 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 Mabulu butu. Mabulu mo. Timoli, nene nzamba kundaki mabulu ya Shadrach Meshach Abednego, akundaka mabulu na yo na piyera tacha midele lo mabulu ya kundama na kombo na Yesu Masia ono pusane Yesu, mabulu ya kundama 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 ono pusane Yesu Kriste ono de Yesu Kriste ono sala priye ono pandaba serkei ono pandaba serke nyos. Oba tjeli yo. Oba bongise pona yo. Poyo kufa. Poyo tika mokilo. Bango batika kodondwa. Bango ndela kukufa. Ozo zwa bango. Ozo ramplase bango na baserke na bango. Bango bakwata na baserke na bango. Mabulu serke wa bongise laki pona Shadrach Meshach Abednego. E balukila basoda vigurez. Bakufa na chale. Yope na mideta kalelo. Ozo zwa baserke wana. Ozo ramplase bango. Bakota na bana na bango. Bango ba kota ba kundama. Bango ni tana kere bale loyo. Bango ba wana mplase. Ba kundama bango na bango. Bale na bango na bango. Na kombo na Yesu Masia. Bale na bango na bango. Moto na za. Baserke na bango abongisi. Pona vina ngai. Bakota bango boko. Bakota bango boko. Ba kundama bango na bango. Ba kundama bango na bango. Moto na za. Epanta ba baserke. Epanta baserke. Epanta baserke. Ya mode tele. Baserke nyoso. La mort de télé, épe la moto, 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 bakota bango boko, na banda na bango, na baserke ba bundisi bona yo, na kombo Yesu Masia, au nom puissant de Jésus Christ, au nom de Jésus Christ, banda ko récupérer, banda sa la prière à récupération, banda sa la prière à récupération, prière à récupération, au nios. Baboto lake pona yo. Bible lobi Shadrach abima. Na nibula moto. Meshach abima. Na nibula moto. Abednego abima na nibula moto. Suki na bango moko zikate. Elamba na bango pe zikate. Eloko moko na bango zikate. Meme sapato na bango zikate. Banda ko rekipere nyoso baboto lake. Na vina yo. Na bango vina yo. Sala priye. Banda ko rekipere. Banda ko rekipere. Banda ko rekipere. Banda ko rekipere. Richesse na yo, on nous va voter la qui, na vie na yo, na bobo na yo, on nous va voter la qui, na vie na yo, na nous allons prier, ya pour récupérer, ya pour récupérer, Moussala Salé, ya pour récupérer, Libala, ya pour récupérer, Élévation, ya pour récupérer, Bavayal, ya pour récupérer, nous va voter la qui, Nabi Manango, Nabi Manango, Nabi Manango, Nabi Manango, Nabi Manango, Nabi Manango, Nabi Manango. Nabi Manango, au nom de Jésus Christ. Pire menzamba pambola yo. Priez la tête qui a mis de l'eau. Nzamba saleli yo. Nazana foi. Nzamba zo convaincre ndai. Naye bisayo. Naluma lo manzamba zo belo matandai. Naye bisayo. Ba ore nyoso ba telemi pona yo. Ba statin nyoso telemi pona yo. E kwoyi na priez la tête a mis de l'eau. Ba statin nyoso. O ba telemi se pona vina yo. O nyoso zo linga yo matate. O nyoso zo linga yo ba kwa dorea mo. Nzamba lola buki. Nzamba lola kwesu ba stati. Ba vigurezi nyoso ba sona butu. O ba telemi kwa ndoto na yo. Na vina yo. Ba peli moto. Nzamba kwesu bango. Ba ziki na chalera priera take midele lo. Nzamba lola longoli bango na vina yo.
Manjela bakanga ki pona yo e fongwa mi ndamba fongwa le bikuka enkem afongwa le bikuka grâce afongwa le bikuka faveur afongwa le bikuka élévation afongwa le bikuka ya délivrance na vie na yo ozongi na état original ndamba lo la kangoli ndamba lo la saleli yo ndamba lo la bikisi yo ndamba lo la longoli passe ndamba lo la fongwa le porte ndamba lo la zongi si ba relation ndamba lo la zongi si nyoso o kufa ki na vie na yo reçois on n'a poussé les écrits. Il y a un miracle dans l'âme. Il y a un poussé dans l'âme. Il y a un mot dans l'âme. Il y a un aucun de l'ami. Il y a un délivrance. Il y a un victoire. Na comment la Yesu Masia. Autant la victoire trois fois. Autant la victoire trois fois. Autant la victoire trois fois. Et si comme ça, autant la victoire trois fois. Victoire, victoire, victoire. Nzamba pambolo bien aimé. Banda ko remercier nzamba. Oya banda ki na biso na prière ya tata midi. Tonda nzamba. Tonda nzamba le banda nzamba. Na pamboli yo. Na kumisi yo. Na neto li kombola yo. Nzamba lola. Yesu Masia. Ozama lam. Yo le nom de Jésus. Na pamboli yo nzamba lola. Nzamba lola. Pambama. Na kombola Yesu Masia. To pamboli yo le roi des rois. Neto la mala yole tout puissant. Yesu Masia. Zamba lola. Na pamboli yole tout puissant. Yesu Masia. Le roi des rois. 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 Pambola mana yo. Na kombo na Yesu Masia. Merci Nzamba pambolo bien aimé. Merci Mama Bibiche. Merci Mama Colette. Merci sœur Mama Victoire. Merci maman Aimé, merci Joyce, merci sœur Nabisso dans ma pambola bino ba la lino sa attaque à midi parce que si que bozaba na Londres ba na Paris ba na Belgique ba na ya Paris dans ma pambola bino bataka na bataka mnene ya prier na biso attaque ya lelo to comme na suka wana nzamba lola pambola yo nzamba lola sa lobi kam Bible ezo le ba la main qui donne c'est le seul qui reçoit Bible ne lobi bongo la main qui donne c'est le seul qui reçoit. Contribuez massivement. Na acha parcelle. Ya église med. Nga nazali mwana. Ya papa Michel Koucho. Na benga mena le nom de pasteur papi lo yinula. Nzamba pambola bino. Na église med. Tozana papa waza solo waza na vérité. Papa nabiso. Ma contribution de l'otine rapon acha parcelle. Nzamba lola. Nzamba aza transparent. A komi sakangon église mbima toyebi monte to komi nango. To bandi nango na mwa. Il y a novembre 2022. Donc, nous avons aussi une année. Mais montant nos autres en haut. Donc, ils allaient dévaler l'église Mbimba. Mais il y a un côté montant mon année. Pourquoi ça va statia vina? Nous avons tout le monde. Nous avons tout le monde. Statia vina pour quoi? Il faut peut-être défendre le PC. Le Romoroboy. Si on pèse pour un chat parcelle, on zoom bon. On a eu divisé en haut. Nous avons la pour la cause à statia vina. Pourquoi il n'y a pas de chaleur à prier à tâche à midi? Na zoué oil. Na pèse mon achat parcelle. Il y a église med. Nzamba lola kozanga te kopambula yo. Limeo zaka moko wana. Na sa bande ekran yo. Soki obengi aka papa na biso Michel Koutou. Limeo ne sala 24 sur 24. Soko bengi na moyen yo soti na mbongo. Eko koma pe toko zoya mo. Contribuer massivement na cha parcelle ya église. Soki église med de Jésus sika. E mani ko sambela. Nzamba lola kozanga te kopambula yo. Nzamba lola kofongola mani sa lola. Merci pour la temps autre zala ki na prière. Merci pour na reste authentically. Nzamba lola pambola. Amoni sa kembo na ye, na kombo la Yesu Masia. Bye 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 bye.